toujours vivre le bien tu fils bilile le kamalo bana ebele tu vis toujours un enfant. Esengi koyalele oyo boy biso na ngonga oyo na bino TV mesani komemela ba ité lactope aba na oka biso l'autre moko ya basé oyo tokanisi ke ko intéresser pe bino parce que zali pe oyo zali kolekana au quotidien na mboka na biso ba réalité la vie sociale na kati ya mboka na biso. Mais avant de aborder sujet yango permettre à te rappeler na bino qu'on continue à respecter ma mesure barrière et maladie à coronavirus et zali qu'on continue à progresser dans beaucoup d'habitudes boibi que prévention et zali seul moyen efficace il y a pour lutter contre maladie wana sujet tout ça qu'on propose bino et zali notamment pour la bolanda ba conditions de vie aux populations azali qu'on vivre nango awa na mboka na biso ezali en contradiction pratiquement na oyo ba kambi pe ba dirigeant na biso bango bazali ko bénéficier 60 ans d'indépendance mais bino moko bolanda condition ni population azali na yango 60 ans après o ezali réussite to échec de la part ya bato bazali kamba biso ko proposer no banda wana pe memeli bino formation wana kotaki na mozindo pour ka ko yela bino yango mwana ya oni britannique mosalipe na kati ya DMTV chaîne YouTube na bino bo sanate bo s'abonner na chaîne oyo bo cliquer pe na cloche ezali juste à côté za cloche ya notification. Merci beaucoup, on se retrouve tout juste après. Mbote mingi bandeko ya DMTV 3 awa toyeko kitana place oyo babengaka ancien combattant ezana kisenso kuna na suka na si bato baya bakino pena bayibi pena kini bien nde balobaka je connais le Congo ndenge famille ministre ya biso bo alobaka o bayibi kini bien bakoyeba ancien combattant donc route de la paix zanzela po matete ozwi nzela wana tout droit tina suka kuna po kishasa ya munene de la paix nde wana benga siko na coin wana eza mai moko ekatisa ndenga njili. Mais bino côté wana bato bazo souffrir makasi, les gens souffrent par rapport à ba mai bimagate mai na pasi courant na pasi donc baza obligé ya ko sokola nzoto awa na mayo modelo babenga ngoma ya njili rivière njili peut-être que qualité mai yango zo couler mai zo bima jaune na mai na ebale yango wana zo sentir que mai za salité surtout ko koloba mai za bena propreté mais muto sokola liputa muto sokola bilamba vert même voire même peu ba bilamba ba na classe ba uniforme et tout. Vous imaginez au sokolo uniforme na mai ya boyeko koma couleur nini. Or mbongo osoma ba uniforme ezate basa bongo pona pasi ya mai basa ngo volontairement te neti omono boye muto sokola basani eza lokwa neti mingi tozaba binkili mususu banikelo sani bo balatelo ndunda na sanya modelo boye ya omonike bato mingi baboya microbe biso bato mingi tokufa nango te parce que tala niveau ba sokola basani na maya boye bakepe bateli bato biloko bana pe baolia mais toujours zwa ba malade toujours zwa ba biloko ebele parce que mai pena eate bana problème momoni obasi minene baza maputa or ko sokola boeza contre hygiène na babalabala po bato baokatsa na boatu bango bazo sokola une fois plus l'homme monsieur ko sama pe mabe fo eba pe mai. Donc côté wana ezoko déranger makasi ma eza na pasi on va préférer na bango boye mais batsa ba robinet ane aka lokwa échantillon poto football kutu te poto football et mobile kotaka wana maebi makate. Donc evandaka modèle wana les gens souffrent énormément donc bazoko ko s'entraider ka bongo na mayo yo sampe mayo elingoza mobulu pe musuba melaka ngo mingi bakino mela o babenga ngo maya kelo eza lokwa basali mwa source mwa libulu moko boye batie mwa makasa mwa propre bazomelaka bongo maya ngo eza pio eza pe bien mais moni mwa solo moko boye wana surtout so mesa na ngo to kokate. Donc yango biloko ezoko pesa pena passe ezo déranger makasi
tokosenga mingi na leta na biso atalaka po leta za musale bela kosala ndenge mwa mokete. Donc yango wana ezokopesa pena pasi yango bandeko na biso ya DMTV3 tokitaki awa sur le terrain po totalisa bino baréalité bomona vie actuelle oyo Kinshasa eza kovivre mpe Kinshasa eza monene mpe prochainement tokokende ti na bacimetière tokofilme baimage mosusu cimetière mo eza ngambu koto botala qualité oyo bawei bazali ekopesa mpe epasi. Donc voilà moi extrait de ngeto la Sabino bandeko na biso ya DMTV eza toujours ngai mwana oni britannique azo kita pona zo bino ba image en exclusivité quoi. Voilà, merci beaucoup. Ve osenge mbongo ngoni ngate. Eve. Na mona kiota. Ve kolinga mbongo koleka batu te. Oyebi yango non te pone ekomela o te zaka mokomo oyo ekomela omonaka omonaka moto aleki mbongo ngai akomata pano te napesa eloko te lobaki nazanga ata ndambo ata 100 francs ke komata na bwata moto moko ate ozangi okolekana na yo oui ayebi yo bien mosusu te ate ozangi vert oui namona bato mosusu bayaka bambriaka wana bwatu azopesa eloko te mais boye na journée po beta ata bato ba 30 000 ba 50 000 ba 50 000 ekoka te na journée mobima na bwatu mais te ve mais ça na bwatu oyo eleki babwatu nyonso kuna na bwatu ya JP bakomaka mpe ba 100 000 sikoyo eza mpona nini estce nzela ya bango eleki ya bino mpo bino nyonso bosala ya misala soki obina ngai eza kisi tolobaka ya moto azalaka liboso azalaka na kisi me ye aza te tolobaka kisi wana ransine etikala ve me moto asimbi mpungu so aza te eloko wana ebeba tomona yango yo ozalaki kuna yo komi me ozozwaka biloko ya mike omona yango te eve yo sukaka na ba 20 000 seke fona memo kimbantseke mama boyo oyoki soni oyoki pasi pwani aboneni olobi yo mwasi avembo yo ndo oyeba Boti kolanda wana reportage oyo ndeko na biso mwana ya ONU britannique a présenté na bino pona kotalisa bino ba réalité aux populations zali ko vivre nango. Je crois que ba image yango moko lobi ndenge boti kolanda wana toza na ba commentaire mingi ya kosala te si ce n'est ko rappeler quand même que komona ba image ya bongo et puis wapi maman bazali ko sokola pe ko utiliser mai ya qualité à lolenge wana pour que bakoka kosana nango ba tâche ménagère ezali pasi et pendant ce temps bozali na ba député oyo bazali kosenga ba compléter bango salaire de $2000 américains. $2000 américains zali ko représenter pratiquement le lot 4 millions de francs congolais. C'est plus ou moins 4 millions de francs congolais. Soko beti machine na salaire ya Sodaka Kandenge présidente de la commission défense et sécurité Jeannette Kabila Alipas et ancien président Joseph Kabila Alobaki Nabiso environ 150 et quelques mille francs congolais. Vous imaginez avec complément à $2000 combien de militaires bakoki kofuta bango izali malheureux binomoko tali ba condition bongo 60 ans après. Est-ce que nous pouvons dire que mboka Nabiso et Keili Boso to ezongi sima tolingi ko rappeler pe les choses que DMTV tozali na souci non seulement il y a apporter une information au travers peut-être l'analyse autour que ça na bas sujet d'actualité que ça aussi bien politique que ça la paix dans domaine ya sport ou encore domaine mususu to revenir pe très souvent na ba image ya boyo sali ko présenter bino ba vraie réalité ya mboka anabiso ndenge makambo zali ko se passer na mboka nabiso le lenge bomoni par exemple na ba image wana ou moto azali ko futisa
batou 300 francs congolais pour traverser sur l'autre rive et commis pratiquement activité commerciale. Mais jusque là bafuti sakaye pe ata taxe moko tendenge bafuti sakana batu ya wenzeto batu ya babuti o ba subisaka pratiquement ba taxe wana au quotidien et ti mokolo moko au monde fonctionnaire moko o ya kotimbe la cop wana bandi peta msu ko percevoir ba taxe ngo pe o mboko ngo pe kokota na na caisse ya l'état jamais pe l'état ye moko pe ayebi que ba fonctionnaire na ye ba vivre grâce na ba mbongo wana et azobeta na pe kara sinon comment ko expliquer que moto oyo asali par exemple 6 mois sans salaire ba futa ka été toi zali NU oyo azano na matricule te azape na salaire ta zoka pe prime te mais neni ba konda ka te bazoya ka mineni nzoto ngebo. Donc ce sont aussi des questions ou peut-être qu'on aborder un autre jour peut-être au cours et analyse ou surtout réflexion surtout comme ça là, mais pour l'heure ça qui te présenter nous dans nos conditions de vie au Bomoni nous sommes dans la capitale Kinshasa les alliés à l'intérieur du pays les alliés na mbokate tous alliés vraiment en plein Kinshasa et je rappelle que na 2020 à 60 ans d'indépendance depuis indépendance et la République démocratique du Congo est normal tout le monde a ba condition modèle oyo. Merci beaucoup to komi na suka soki na élément oti ko tela bino boti la biso like et puis moi commentaire et ça la paix bien mingi abo s'abonner surtout na chaîne ODM TV bobo sanate ko cliquer na cloche de notification juste à côté pour permettre beaucoup ma recevoir notification sur ma prochaine vidéo to mettre en ligne. Tomi battre la coronavirus et zali prévention zali seul moyen efficace de lutter contre la maladie donc to continuer d'observer ma mesure barrière et aux amala mingi. DMTV vous dit au revoir.